Bonjour maman. Bonjour papa. Donc awa ozalina loboko na mbunda King TV, chaîne oyo bana auto bana Canada bana Spain ba tala ka mingi. Donc Alain Lomboto na États-Unis azotala yo. Zinganya o garçon relax na Irlande azotala yo. Balingi baye ba ozali nani osalaka nini oyebisa bango. Bana kini ya bino ye artiste na bino ba o baebi baebi ba o baebi te obala komona nga pe ti bomesala nga boyeba nga ya bino Clarisse Bizolo ye yo. Clarisse Bizolo aza artiste comédien na sala ya théâtre. Au sol à la théâtre, on a un groupe Nini. La nuit, on a un groupe héros, groupe navigateur. Donc, un groupe héros, il y a un navigateur. Bana Poto, Balingi Bayeba, donc président Sylvain Mangoni, Alinga Yeba, et Loko Nini et Poussayo au sol à la théâtre. Donc, où est ni est vraiment au salle théâtre. Théâtre, donc, wana ezalaki na ane nini. Na bandi théâtre na 2020. On a donc na bandi théâtre na ngai. Na bandi na là le balokwa na 2019 pour on a ebaki na pola se pole kapela na TV na 2020 bande na bandi pa makambo ati ete makasi. Ah. Donc papa sola mtasala ki au sala théâtre. Oui, déjà papa sola. Mais si quoi, bala poto balingi babayeba. Donc, souvenir nini aux alangons à théâtre. Ah, souvenir la théâtre de cette délai dans le banane, il fait ça en un bal. Ah bon? Ah, théâtre fait ça en un bal. Hein? Oui, théâtre fait ça en un bal. Léo a bien ma mère double pour la théâtre. Hein? Ah bon? Oui. Donc, mais évitez quoi? Artiste mtalinga ou bien aux hommes talibanda? Artiste mtalinga la thé, mtalinga la kaba fan de baya kota la kade mo repete, a sepe nanga. Allez, quand vous n'avez pas la rate, tout sur la solon ou bien pour baki ni baye, baba ni tout la ni tout la baki ni ba ni tout la ma kat, ma lina la ni. Aya kadi kusa la ba repetio aya mona aya sitana nga kwa le kadia ke pa nga wana na ose le pa manjaka ah bon manjaka ale ke pa manjaka asule na kuza na manjaka mbote bele si ko tala ya yo mwana oye shu na ninga poka makasi na papa pe yo petit formation makasi le wana za ona za ale kana ndila president la nga president la kwa dakima boko pete ala sima boko pele kam na mutete ya kanga ba chance na yeye soko yeye atinda kana ndila la nga to yokutana to mona to sololi nga kuna mona wa ya baje eh ba yete pa li bale salami de lo na za mer dubli ah mer dubli la mutala oyo eh lo ko simba ya petenga mutana nga saka ndila ndila mutana nga makasi. Là, il y a toujours ma décision. Là, la mission, c'est pour toujours la mission. Ah, hein? La mission, Nini? Oh, moni elo komo soko lindongo makasi na mona musala oyo na mona tele oyo koko pita na kisa musala oza na ba avantage me wito kuta na ba problem tutu di somati na manja a kuta na ba problem makasi ka ba na ba group ka to ye ka ona ba group
Na boy polemique ba ya kiri mais
na loba po eza emisi ya benga ngo vérité boko loba kaka vérité na loba so na lobi te ba boza bino belé selonga ya selo ya bino clarisi o ya monaka na sepela benga na koko na ngati te po po eza la nga utapuna na moni ta formation o ya pesa waya ona kubo benge koko wa bela koko ye wana sepela koko na ngati te bi na sepela susu na ya manjaka ame o tiki ba comédien minene minene blog me ba vie de loin ba esobe ba yemo bolom sai sai lo tiki bango do kika do na bata bango pe baza ba ebi musana bango so na vie na za nga kati na bona alo te ba ebi pe musa ba otito kombe pona nga ba ona sepela na bango Balobi pousa bako ni moté pela ndeko pesa makambu donc mama na ngai to bandi siko ndeko chité bosenga na yo oyo olingaka ou bien gouvernement ou bien ba kondinabiso ya mboka ba sala nini pona ba ba terre nana artiste na biso ya mboka na loba penda mboka na biso to ebi musala to na ba artiste moko ba ebi musala sala nga pasu mo na muta wele la kota la film a nigeria na yo ka pasi makasi ne sikata la oyo ya mboka nai na yo ka pasi makasi kwa ni na yo ka pasi wana moni ba nigeria na kati ya gouvernement ya gouvernement na bango batela bango nyonso anje abo oui biso sikwelo ko ezanga tsoka ya ngwana soki pe gouvernement na biso na mituna na ministre a aza ka penza ngisinga na ebiete na ebiete abo oui eza biso na kokote biso maboko lelo arretelemi e kosunga ye e kozala intérêt ya ye na biso kala lelo banjani to ko benga ba numero 1 ba fiko leki ba ona musala sala musala to ki toko wawa sala musala bien lo ko zanga ka suti suti lelo le tapi bo ki na misu na ba artiste ba ole na tande to kufa wawa okay sala musala mboka to se kisa ba mboka ba ba se ka ba se pa ma ot to to sala me ba ot pe bi suti to za ni ki ma kasi na ko senga ka mama na ngai mama Denise Kala ne bana yo, Ba tisse nous voyons ba souffrir ma kati. Ok. Comment bien nous sommes nous celles ban dumba pour ni te osa nga muta osteni, ça tout ça on ka lata, aza moi bien. Ouais. Tant nga na muta osteni et ta sali. Ta ko luka moi bali ni bale mi sati. Danji. Ta ko tunga wa pesa nga tuwa ba. Ah bon? Ah, on va aller quand on a ma casse, bana voisa ba ebi. Ouais. Ni kala te na osa na voisa. Groupe la biso héros la victoire et ça fait un impôt ça va sortir des jeux nous alina soutenir biso plus 243 90 71 063 31 on a bandé là
plus 243 90 73 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03 31 03
saba senga e. Ah bon? Saba e se kaba ye moko. Na pesi le blanc, maître wa ye biete ye ba ye wa linga kena sokola bien, ame la bien, aza la lèse. La première riwana na seraf maître akami masule sika be ake maître le blanc na pesi mbote na pesi mbote na batunyoso balinga ya binga pesi mbote na babebe la ngai ornela na pesi mbote na bene na pesi mbote na kinaya na pesi pe mbote na lek na nga motema kwaso na lobi ete ayoka motema pasi ah katanda katanda mwa si nzambe mwa sambi ah na mwa suka na biso salem na pesi mbote bambo te bolé si koza bambo te bolé ya j'ai ma famille na mobimba famille mandala nyoso na pe mbote famille mulo nyoso bambo te na biso na ngai.